na bino nyonso balandi ya magazine CNL ya mokona lelo nazali na esengo ya kopresenter bino yango pe koyeba ke bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda. Ba mouvement citoyen ba marchaki na Kinshasa pona ko soutenir FARDC pe ko senga lisusu expulsion ya ambassadeur ya Rwanda na RDC tolanda. Quelques centaines ya batu ba manifestaki de nouveau mokolo ya mardi awa na Kinshasa pour na kosenga rupture ya ba relation diplomatique na Rwanda oyo azali accusé ya ko soutenir rébellion ya M23 pe basenge na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kobima na silence na ye pour na ko se prononcer depuis fin ya mai. Ba violent combat ezali éclaté entre armée ya République démocratique du Congo pe ba rebelle ya M23 na Nord Kivu kuna na est ya pays. Ba manifestation ebele ezalaki organisée pour na kosenga expulsion ya ambassadeur rwandais Vincent Karega oyo azali accrédité awa na République démocratique du Congo. Yepe azalaki convoqué pour na kozwa mise en garde sévère selon ba autorité ya République démocratique du Congo. Vice-ministre ya affaires étrangères Samuel Adubango Aoto abimaki pour na ko recevoir mémorandum pe a salué qui sens ya patriotisme pe ya soutien ya armée oyo ba société civile basalaki nango. Mokolo lundi localité congolaise ya Bunagana oyo ezali centre moko commercial important na frontière na Uganda ezalaki tombé na maboko ya ba rebelle ya M23 mouvement du 23 mars. Armée congolaise a accusé ki Rwanda ya invasion na territoire na ye. Semaine dernière, armée ya République démocratique du Congo a accusé ki Kigali ya ko envoyer 500 ya ba militaires na ye na est République démocratique du Congo oyo gouvernement rwandais a démentiraki loko la paix aniaki soutien na ye na M23. Oyo sengel boye bezali ke rébellion oyo ezali ko dominer ya batutsi ezala vaincu na 2013 na Kinshasa. M23 azwaki minduki lisusu na 2021 a reprochaki na ba autorité congolaise ko respecter maloba na bango te na accord oyo ezalaki pona démobilisation pe réinsertion ya ba combattants. Toloba lisusu nini eke yo oui. Na Goma, population a marchaki mokona lelo na initiative ya société civile pour na ko soutenir FARDC pe ko dénoncer ba agression nyonso o ezali ko uta na côté ya Rwanda tolanda. Lelo ville ya Goma pe Nirangongo ezalaki ya koningana na marche populaire monene salamaki kuna pour na soutenir ba FARDC pe ko dénoncer ba agression nyonso oyo Rwanda na Uganda bazali ko sa na République démocratique du Congo. Marche oyo ezalaki organisé na ba société civile pe ba mouvement citoyen pour na soutenir ba FARDC pe ko loba non, c'est-à-dire niet na ba agression nyonso ezali ko salama na est ya mboka na biso. Na yango bango balobaki trop c'est trop. Mokona lelo mercredi 15 au 6e mois 2022 tozali na yango activité moko te ko salema na ville ya Goma pe Nirangongo. Botala ndenge bazali koyemba banzembo, botala ndenge bazali kokima bambangu pona kolakisa mécontentement na bango na makambo nyonso oyo ezali koleka na est ya mboka na biso. Na maloba na bango balobaki ete il faut kotia pression na ba dirigeant congolais po mboka na biso RDC ezali penza na danger. Ba telemaki lokola moto moko, ba bimaki na nzela, ba tambolaki na baloyembo ya ndenge na ndenge pona ko soutenir ba FARDC na biso pe koloba non, c'est-à-dire niet na makambo nyonso ezali koleka na est ya mboka na biso. Tokosenga na bakonzi ya mboka ba comprendre déjà esika oyo population azali pon na minute oyo ezali likambo parti politique te, ezali likambo ya majorité te, to pe parti moko quelconque te, ezali likambo ya biso nyonso totolema pon na kobundela mboka na biso pe ko soutenir ba FARDC oyo bazali kolala te butu moi kobunda pona mboka na biso ata parti moko na yango babotola te pa ya banguna bakonzi
bofungola misu botala ndenge population comment marcher botala niveau ya ngandi oyo population za nango biso tolobi kaka po tomoni niveau ba marché zo sala na mboka oyo pardon il faut lukela ngo kombo ba konza mboka bofungola misu ke yo oui. D'existence, Canal Plus azali ko continuer ko fêter yango na ba abonné na ye tozo ba détail. Il y a Canal Plus Afrique, 10 ans, il y a Canal Plus RDC. Ça s'est fait, bande kobo tunanga nini. Na pont de presse, ya mokole lelo, madame la directrice générale. Il y a Canal Plus RDC, madame Mireille Kabamba, annoncaki liboso ya bapanzisango nyonso, don national ki international, et Canal Plus Afrique kokisi 30 ans, pays ya RDC et kokisi 10 ans. Yango wana Canal Plus a lancé série ya ba activité ya ndenge na ndenge lokola G oyo o se réabonner ozali na bakado ya ndenge na ndenge lokola tout canal ozali na 30 mois 6 mois $5,000 bakofutela yo loyer $1,000 okofuta ba frais scolaires ya bana na yo to pe ya yo moko ba congélateur ba frigo ba moto ba téléphone na ba télévision kutu koloba te o se réabonner na formule ozali nango lelo ozui 30 jours na formule oyo landi ya yo par exemple access ozali na tout canal pendant 30 jours nanu ezala te et bongo décodeur HD na $10 ya pamba à partir ya formule access oza mobimba ezali payable en francs congolais poyo ka madame Mireille Kabamba oyo abakisaki pe lisusu na motuna ya koyeba pona nini ba prix ya kosere abonné to ya kozwa canal plus ya RDC ezali différent na oyo ya Rwanda na miko ya SNL madame Mireille Kabamba bakisaki boye par information des camarades dans les réseaux sociaux ils ont fait sur le site, d'accord. Ce que je pour bénéficier dans le contexte mango, pour publier en haut, et pour là qui savait effectivement montrer à l'obaki que offre ya Rwanda, par exemple comparativement à Oyabiso, et Oyabiso est cher. Ce que tani qui a offre à Rwanda, ils ont offre au Yoruba, pays non sur l'Afrique, ils ont un mot, ils ont un côté. Pourquoi? Parce que le contexte est de mon côté. Offre à Rwanda, tous en a pays moko, ils ont la francophone. D'accord. Tous en a offre où il y a pays mon ça anglophone. Ça veut dire que ce que y est quand on va bouquer en français belé et pour ces ça va monter. D'accord. Tout ça là qui bouquet spécifique pour la Rwanda. Bouquet en bouquet, la chaîne de bouquet pour la Rwanda. Ils ont la chaîne en anglais, ils ont la chaîne en Rwanda. Donc ils ont la chaîne de belé où ils ont concerné Barmandé. D'accord. Sur le reste de l'Afrique, Afrique francophone. Parce que tout ça qu'on a offre sur l'Éthiopie. Ils appellent contenu pour nous voir Éthiopie. Donc, ils ont arabique, puis langue sous. D'accord? Les pays où ils ont francophone. Les pays francophones, je dis bien nyos, ils ont offre moko. Il y a un nombre de chaînes, ils ont des moko tout ça. D'accord? Si vous comparez aujourd'hui les pays francophones, il y a Afrique de l'Ouest, où il y a une fiscalité un peu normale, il y a la taxe où ils ont déjà dans le pays. Ce que vous avez que les pays ont prix moko. Prix wana so converti en euro. Au que la RDC et au Kani quasi ne va prix wana. On fait dans le pays sous bien pour convertir en euro. Si quoi yo mikolo euro et dollar réduit dans leébélé. Ce qu'on convertit en dollar les lots au moment qui est moins cher. Mais ce qu'on convertit c'est qu'en dollar il y a quelques temps. Dollar ils accusent qu'il y a 1.20, 1.33, 1.39. Puis l'action il y a qu'ils la mouké pour les capables payer voilà. Papa, maman, 30 ans, ezali moukete, 10 ans pe loko, ezali moukete,
musala makasi Canal Plus asali na Afrique ma 31 ngoyo na République démocratique du Congo disons et la kisi que Canal Plus azali moko pe number 1 oyo atikali on a kopesa lisusu ba congolais ba télévision ya malonga oyo ezali non seulement ko former pour éduquer pe lisusu ko divertir ba différents téléspectateurs na bango pe ba abonné na bango kitoko oyo wapi aloba lisusu nini mokako swa na Canal Plus pour na musala kitoko oyo wapi ke yo oui. Nini oyo ekozaka embouteillage pe ndenge nini tokoki kosala mpona kosilisa embouteillage na ville province ya Kinshasa. CNL asali bino constat oyo. Ba embouteillage mususu ekoma kosalama awa na ville province ya Kinshasa ekoma kokamwisa bato makasi botala neti embouteillage oyo lelo na ville province ya Kinshasa soki otamboli okoremarke na banzela mingi moto na moto akumbaka mutuka na ndenge na ye moto na moto akumbaka moto na ndenge na ye lelo na ville province ya Kinshasa okomona soko zali kotembola nzela moko ezali mukie oyo bato bakoki kozwa deux bandes mais moto moko akoya akocréer ka troisième bande pour akima embouteillage or que na créer troisième bande wana eza ko créer lisusu embouteillage makasi et puis nzela ezali kokoma mukie na ndenge ya kosakana te na ville province ya Kinshasa il faut ko créer ba moyen oyo ekosala ete embouteillage et diminuer c'est-à-dire ko créer ba route secondaire ko créer pena ba voie routière mususu oyo ekosala ete tozala na nzela moko te ya kokende pe ya kozongela kasi tozala na banzela ebele par exemple pona kokende aéroport na ville province ya Kinshasa il faut kozwa kaka route moko. Or que ceux qui tozalaki na 2 ou 3 nzela pona kokoma aéroport ba embouteillage mususu oyo esalamaka par exemple na boulevard Lumumba mbele ba embouteillage mususu elingai kosalama te awa na ville province ya Kinshasa tozali kosenga na ba chauffeur na ba roulage pena ba kondi oyo batalaka makambo ya nzela bakoka lisusu kolandela makasi na misala oyo ba roulage bazali kosala pena ndenge ba chauffeur bazali kotambusa mituka parce que responsabilité ya embouteillage oyo tozali komona na Kinshasa il faut ezala partager c'est-à-dire ba roulage bazana part na bango pena ba chauffeur bazali na part na bango surtout ba chauffeur ya ba motocycliste ne tobenga bango ba oyo ana Kinshasa niveau bazali kokumbela moto papa maman il faut kolukela ngo kombo po bazali ko dusola kota na ba embouteillage pe ko parquer ba moto na ndenge ya mabe makasi ba konja mboka bofungola misu pona makambo ya embouteillage ya mboka oyo biso tosali ka constat po tomoni eleki makasi ke yo oui. Kuluna oyo nyokolaka population bakanga me bakomprenaka te ndenge nini kaka azwaka liberté tozali wana na commune ya Kimbanteke tolanda. Likambu ya kuluna oyo na ville province ya Kinshasa surtout na district ya Tchangu na commune ya Kimbanteke ezali kokamwisa bato na ndenge ya kosakana te jeune oyo bozali komona la police ekanga elemba na kokanga ye baye lisusu kokanga ye kaka na makambo ya kuluna abandaki kosala kuluna na ndenge moko ya kosakana te apapa bato ba machette pe azo continuer kaka kopapa colonel akangi azali kokamwa ndenge nini soki bakangi incivique ya boye soki batingi na ki de droit bazongisaka ye kaka pona anyokola population aleli alembi bakanga ye plus de 6 fois mokoka mais azali kotika kuluna te pe soki batingi na ki de droit azongaka kaka akendaka pe musika te azalaka kaka na commune ya Kimbanteke pona kosala banchivundu kokata bato ba machette kolandaka bato bambangu koyibaka bato biloko ndenge na ndenge ba mama oyo batekaka na bawenze nyonso ya Kimbanteke bayebi elongi oyo malamu
pour niveau ya torture oyo bazwaka il faut kolukela yango kombo botala yenda fandi on dirait mwana soso basopeli mai nzoka moyibi na ndenge ya kosakana te boyoka communication oyo tozala hiérarchie moko district je crois na mobeta PCT na kosala partout mwana mwana mokonzi na biso ya district surtout kana na mokonzi aza moto ya sika tant mosusu babilo mosusu eza koéchappe ye tant mosusu bakolinga badistrait ye na bato mosusu akuti ya kala mpona kobata modele boyi oke lokumu nde aye moto bana kobeba omona ye pour faire voir ke oyo baa barécidiviste te basengeli kobimaka te ntango eza kozongela na biso eza kodefie la police eza malamu te bakonzi ya district mpe bakonzi ya baparke botala elongi ya mwana oyo malamu azalaka soki bakangi ye akomi kuna likolo batiki ye azongi ayaka kaka konyokola population tour oyo tolingi ezala ya suka po niveau population ya Kimbanzeke azali kolelela pardon soki ezalaki ndeko na yo olinga kotika mwana otazonga na quartier po ya konyokola bapara baninga boye kokamwe bakonzi ya mboka oyo bofongola nanu misu mpo na jeune oyo akende libela kolona masangu mpe kosala babiloko ndenge na ndenge baninga bazali kosala kuna na kanya makasese tomonaka esu te moyibi keyo oui totikala kaka na commune ya Kimbanzeke esika wapi la police akangaki miyibi ya batelefone. botala bilongi oyo malamu baza mibale jeune oyo na jeune oyo bomoni baza miyibi bafakwa na ndenge ya kosakana te tozali awa na maison communale ya Kimbanzeke la police atie ba jeune garçon oyo maboko bango nde bamesana konyokola bamama na bapapa oyo batekaka na wenze ya Mobutu na commune ya Kimbanzeke. Ba jeune oyo bozali komona bauti kobeta chombo c'est-à-dire bauti koyiba téléphone na wenze ya Mobutu na commune ya Kimbanzeke. La police atie bango maboko aye na bango awa na maison communale abandi kotunaka bango mituna o azolo bazwi téléphone te muninga koto azolo bazwaki téléphone oya wangani oya ndimi bakosi OPG wapi ti tellement OPG azalaki makasi na suka baye kondimaki bazwaki téléphone boyoka communication oyo nzela bakanywa so bakoselo makambo koseni ngana usumba lipapa balobi yoseni na usumba lipapa na Mobutu na ke sumba lipapa obi na Mobutu na kuti na babiro de bakanywa maminga so ba tango baye na bazo yoseni na say hello ten babi ke tu bote téléphone mais tu bote téléphone les ont qui déjà ye moro azu téléphone azu ici muto to akina e babi wode muto bakanga biso téléphone babi wode kasila bina kombona bangote. Bon, on va expliquer au clair malgré Azo mais la maloba mais abotola ki mutu téléphone ce sont des koulouna. Ba comme on a pression à police, téléphone on est bimi ba te remettre en moko na ngo. Mais ça ba fait mususo nkolo téléphone on a zaki na ngo monanité. Yango bazarana passe la réparation après réparation ba okende sika o ebongi pona bango. Baza bato ba bongi ko vivre ensemble na population te. Lelo na ville province ya Kinshasa majorité ya bato oyo bazali koyiba makasi ezali kaka ba jeune garçon tozali kokamwa na 21e siècle tozali na yango ba jeune bazali kokoka ko se prendre en charge te c'est-à-dire ko luka na ndenge na bango koyeba ndenge nini bakoki ko vivre pour na vie na bango ezala meilleure. Tala ba jeune oyo mibale nanu bakokisa ta 30 ans na bilongi ko tala bango boye kasi ba vrai fa quoi miyibi ozaku tunate ya kobosa ne loko te pe ya kotika loko te surtout soki ozotambola dedwa na poche wo babeti o babor ekei e mama keyo oui. Le 18 juin, oyo match de gala ekobetama entre ba légende africaine pe ba légende congolaise ekozala wana na stade de Martin Tolanda.
légende ya football africain bako affronté ba oyo ya football congolais mokolo ya samedi 18 juin 2022 na stade de Martyr awa na ville province ya Kinshasa. Match ya gala na occasion ya 7e édition ya nuit de football africain NFA na Mokuse. Na kolandisa service ya communication ya Fédération congolaise ya football association FECOFA na Mokuse. Match ya gala oyo ezali prévu na 15h30 pe entrée et kozala gratuite. Même sous ces alliés confirmé que ancien sélectionneur et équipe nationale ya République démocratique du Congo Jean-Florent Ibenge Kwange a kozala entraîneur ya ba légende ya football congolais. Plusieurs légendes football congolais ba kozala na capitale congolaise pour na kozwa part na match yango. Ezali notamment Santos Mutubile, Chabani Nonda, Trésor Loaloa, Ilunga Erita, Marcel Mbayo, Olin Tokala, Robert Kidiaba, Biscotte Mbala Mbuta, Pichu Matumuna Zola Room, Trésor Mputumabi, Joël Kimwaki, puis ba léopard ya génération 1974, c'est-à-dire 74. Na côté ya ba légende ya football africain, ba Kombo Ebele ezali cité entre autres Samuel Eto'o, Seydou Keita, Patrick Mboma, Emmanuel Adebayor, El Hadji Diouf, Marc Fish, Penouanko Kanou. Juste après rencontre Oyo, soirée ya remise ya prix, pe ya ba prestation artistique et ko sale manangonga ya 20h na espace Kemesha Oyo ezwami na commune ya Gombe. 500 invités via ipinde ba rejoindre par l'événement yango. Oyo ezali ko s'inscrire na cadre ya kimia, surtout que na minute Oyo République démocratique du Congo azali attaqué na voisin na Rwandais Oyo alingi a uboto la partie na est. En tout cas, tous les sous na Oyo Rolobate et que yo oui. Magazine CNL ezali ko soutenir Blaise Boula na mobange na concert oyo ekobetama le 30 juin na stade des Martyrs. Bana Kinshasa mbote na bino ezali ngai ndeko na bino Thierry Landou. Boyebi grand journaliste wa salama kam na mboka oyo ya kolobeza te ya koexpliquer ezali te oyo ayebi ba génération ya sika sans doute baza koyeba pe biso nalingi nayebisa bino likambuse moko boyeba pe bokanga yango que le 30 juin il y a un seul événement de l'année, événement du siècle oyo concert monene kobetama na stade de Martyrs esika wapi bato ebele bapesi yango bakombo concert ya réconciliation, concert ya paix boyebi ke mboka na biso ezali attaqué na partie est mingi côté ya Goma kuna boza kolanda na kanti sans doute information ndenge ezali kotamona ngai nayebisa bino eloko se moko boyeba ke wenge muzika ezali to ezalaki orchestre oyo esangisaki ba jeune oyo basali génération mobimba nakasi yo nanga toza na kati ya génération wenge parce que tozalaki pe tolandaki ndenge nini wenge muzika orchestre oyo ya monene tout terrain 4x4 bon genre etambolaki eza na bato basala wenge na wenge sala bango kasi ezali koyeba ke moko ya bateno ya makasi ya wenge ezali l'ingénieur Blaise Boula l'intelo ya wenge muzika. En tout cas biso nyonso bana ya Kinshasa biso nyonso ba fanatique oyo bolingaka wenge muzika le 30 juin tous à la ciment il y a ingénieur Blaise Boula pour que to découvrir encore ba mélodie ya kitoko ya ndenge na ndenge boyebi ba nzembo nyonso Blaise Boula ayemba l'ingénieur eza ba nzembo e marka pe ezali ko continuer ko marquer biso na mitema na biso tokutana bino le 30 juin rendez-vous c'est moko na concert oyo ya wenge muzika concert ya réconciliation 20 ans après bandeko ba azuli sur likanisi ya ko sangana pona kopesa lisusu nzela lisusu na monguna te aleka pe asala mobulu na kati ya mboka na biso tokutana bino le 30 juin bobo sanate biso nyonso tokozala sima ya ingénieur Blaise Boula balobi ya sele le vainqueur toujours quoi tous les gars mwelele alifolingani na malongi ye Germain Ngobila debara ulelamba Ivo Kotananga Mike Tambo et Raymond Dali Neki
na suka ya magazine na biso ya mokona lelo kasi soki bosepelaki na édition bopesa merci na Chuderic oyo azalaki na sima ya caméra pe kaska dima oyo asimbaki édition ya mokona lelo tobosani te ba téléspectateurs fidèles Nanette Isungi pe Dudu Ilunga depuis G4 soki batalisi NLT bakotala lisusu nini ekeyo oui